bonjour, salut, coucou, na bandeko nyonso oyo balandaka BBC Mpoi TV. Bandeko, effectivement, ça fait très longtemps. Non, mon anate, BBC, non, je m'appelle BBC, qu'est-ce qu'il y a? Oza, tamo et moulaïbo, et pourquoi? Ozo, tu te fais rare, la chaîne, ayo, qu'est-ce qui va pas? Non, effectivement, tous en boka busy. Et on a les lots, on a partagé, on a dit nous les solo, mon co, et ça la passe, et ça la Sony. Et ça la Sony. Avant la banda, na Rosanne, ça te coupé sans nanga merci. Parce qu'il est le maître des temps. Il est le maître des souffles. Souffle autozanango, et zayaye. Alors, Nazang, ça a été coupé, ça y est, merci. Nathan, on sort. Alors, j'ai dit merci à mon Dieu. Tout le monde est sous journée à l'élo. Le bizarre qui Pâques. Vraiment, ok. Bonne fête de Pâques, hein. Bonne fête de Pâques. T'as des réunions so, abonné à BBC Mpoi, famille, connaissance, bonne fête de Pâques, nabanda kunabino. Bande ko sans plus tarder, na o banda lisolo nanga. Lisolo nanga eza ya mwana mwasi moko poye. La fille en question kombo na ye Mireille. Alors, sikoyo Mireille wana cousine na ye de camarade nanga. Alors, cousine na ye akabelinga lisolo, no BBC beta kaka lisolo yo na BBC Mpoi TV. Ndenge zala kaka kaka baneta ngo ndenge koma lelo. Bande musuba koma na bango ko partager ba histoire na bango na ba net pour na kopesa bande ko mususu mayele. Quelque part so to memela bino ba masolo ya batu boye. Quelque part eza conseil tozo pesa. Eza conseil tozo pesa yo za mutu mo boye zo tambola pe. Nzela wana ya muninga o ya tambola ki akutani na problème. Alors lorsque nous tozo memango na net boye, eza conseil so zo tambola mabe otika. Avant na banana ozangi sa te ko pesa ba oyanga mbote. Na pesi nanu Sandrine TV ba gros bisous. Wana vraiment makopa wana so wana kitikin o memanga na wapi kuna batu marambisi kuna batu na kinkole. Sandrine TV ba gros bisous place ozara. Et puis sous mbote na maman Mboyo ba gros bisous, maman Kati ba gros bisous, nana maman Congo na Italie ba gros bisous na yo. Maman bibi si on peut ça mbote te kwa nini mama Congo zuba kamata ba bisous na yango wana. Bonne fête de Pâques. Je dis aussi bonjour, bonne fête na famille nanga, la famille Mpoi. Je vous salue, des gros bisous partout où vous êtes. Waouh. Bandeko to banda lisolo na biso. Lisolo na zo beta bandeko eza lisolo ya mutu. Donc nga eza nga munoko na nga ndezo lubaka lisolo eza ya mutu mais munoko ndeza ya nga. Alors Mireille wana problème eza nini? Mireille aza na famille moko, donc famille moko riche to le babongo yes effectivement baza na famille moko riche, trop riche. Donc lorsque do ba riche eza riche. Nanda ko bazanga eloko mokote, donc bazar riche na kati nda kuna bango mituka. Donc lorsqu'on dit riche c'est riche, donc bazar la richesse. Donc ce qui est dans les lois que non papa na bango akufi o maman na bango akufi bango ba, donc otikala la pauvreté. Donc bazar na nyonso parce que la fille elle est vivante. Bazar na nyonso nanda kuna bango mituka yi bango ba ke na classe ka na voiture biloko akolia, donc tout. Lorsqu'on dit riche, nous sommes au Congo, ceux qui sont riches, bazanga eloko te. Batomisala, la fille en question, tina sous-vêtement, tina soutien, bonne à soukoler la cahier, basoukoler la cahier sous-vêtement, basoukoler la cahier touche dans les soutiens. Donc tout, donc bana on a simba eloko te, voir attaque au poids soukola kopo ne va jamais. Bande ko bolanda lisolo oyo, eza lisolo na ngaite, mais munoko ndeza yanga. Alors Mireille wana Panotanga. Balota azana na université. Ce qu'on a université kuna kadenge zala kabiso basi na parcours na banzela to kutana kana libali au moins nga mutu moko approcher yo. Ayo kokutana na homme marié. Tama kutana na homme marié wana balingani na homme marié na. Homme marié na paza na bambongo na ye. Mireille na mbongo, homme marié na pe na mbongo. C'est fait-il que non? Mireille c'est nini? Andimi papa wana babanjo bima. Papa wana azaki vraiment cadre munene, azaki cadre munene na Congo.
papa wana aza na bambongo na Mireille pe na famille ya mbongo, donc mbongo na mbongo. Après babandi kobima na nani cadre wana azaki na ye marié aza na mwasi ne na ndako. Bandeko bolanda lisolo kuna ezokende lisolo o nazobeta bandeko eza ya ngai te munoko kaka nde yanga. Mireille babandi obima na cadre wana bazobima ka ndenge ezalaka, mais cadre wana abandaki kopesa Mireille tant vraiment te. Alors, comme pour dire que non, Mireille abandaki ko souffrir siko na amour, moni olingi mutu mais oza vraiment na temps vraiment inafté, oza vraiment na temps vraiment oza donc ce beaucoup c'est pour quelque temps kaka ici il a apesi ba mbongo akei. Vraiment bolingo ezalaki la fille Mireille alingaki pe mobali pa alingaki mais temps ezalaki vraiment ebele te babandaki kokutana pour 1h45 minutes, beaucoup de peut-être au solo pour quelques temps, à Bibisika Bongo, à Pessi Mireille. Oui, Bibiso Bassi, tu as présence. Tu as une présence. Maintenant, la fille, elle a dit que la fille a dit que c'est lamenté, comment est-ce que Bolingo Nanga, Boye, tu as un cabata, Mouké, on est vraiment, Bolingo vraiment, Nazana Bolingo Naye, mais le monsieur en question ne me donne pas vraiment temps. Ndenge zalaka biso basi ne zalaka na école okabeli ba camarade bisolo obotana ka mbali nanga mo boye mais azopesa nga vraiment tenter tu to kutani c'est que c'est juste cas pour quelque temps papa adimisi pe mbongo apesinga. Après bandeko bolanda bisolo oyo bien bandeko lorsque nazobeta lisolo oyo eza mutu moko peut-être ye bazotambola na nzela oyo akozwa conseil po biso basi eza pasi. Bandeko bolanda lisolo kunya tozoki na lisolo. Mireille sikoyo tellement azo souffrir trop na bolingo. Mais ça lingi papa wana, ça lingi cadre wana. Sikoyo a comment dit sikoyo na besoin que non abotaka na cadre wana. Moi ni bali pe bazala ne mi bali ne bazala ka se bo so la bo. De l'autre côté la ka ebele. Oh non, la lingue, je t'aime, on finirait par finir quand on a bota, il faut que tu bota, il faut que tu bota, de papa au cadre, avant de ça Mireille. Ok. Quand les abisso bassi na parcours, on a besoin de la bisso. Bakomane lo nyamu tout que non tu es engagé, tu es occupé, Mireille Nanzela nae aye kukuta na isusu na Joe Morobo. Garçon Morobo, il y a na moi voiture nae, mais il n'était pas riche. Mais mbongo ya carburant ya kotia na mutuka na ye azalaki nango, mbongo ya kosomba chemise azalaki nango, mbongo ya kosomba sapato azalaki nango, mbongo ta okotisa ta mwasi na restaurant azalaki nango. Comme pour dire que non azalaki na mbongo mais ezalaki na niveau ya oyo Mireille azalaki nango te parce que Mireille azalaki na famille ya mbongo akuta biso na mobali mosusu ya cadre na mbongo, donc elle jouait avec l'argent. C'est quoi elle okuta na mobali oyo azalaki vraiment na mbongo te, mais lorsque tozoba na mbongo te il n'est pas dit que nous avons pauvre et pauvreté. Nous avons la vie na suffire. Alors Mireille, na garçon wana. Garçon là si quoi est pas Mireille à côté dans le pan ba Mireille boye. Moi les abatu mususu côté dans le pan ba bazari so côté mi tout tali le pan tali ndako le mona au paniquer. Garçon là assez déjà paniqué azongi akeli sa massa là ate momi wana taka ndezala ndako na bango bazala bongo boye est ngana okoka vraiment momio parce que vraiment na koti na lupango na bango bazana mbongo ba camarade ya garçon na basala nini ba koti ka esprit non yo mekaka te osimba jusqu'à tel point que non a continuer na final Mireille garçon wana. En même temps, Mireille azosa nini azobima kaka na nani na cadre na ye wana parce que cadre wana bana opese vraiment tenté. Ba okuta peut-être pour quelques minutes boye pas à remettre ka yembongo akili ka bongo. Alors c'est fait que non Mireille pe ay aligné garçon mususu asiko. Tant bolingo esiko Mireille entre cadre wana na garçon o bakuta na kiana na sima wana bolingo zaki makase pas cadre. Siko et pas cadre pe cadre siko bana opese tenté. Mutu abana opese temps ebele et comment siko garçon na ya mibali bandeko bolanda lisolo oyo eza ya ngai te mais munoko eza ya nga bandeko. Après Mireille eye kosala ke non Mireille babalani na garçon wana ya mibali babalani na garçon wana ya mibali tant babalani na garçon ya mibali wana cadre siko abandi koyebisa non comment est-ce que tu t'es marié boye non toi tu es marié, toi aussi tu es marié. Toi si tu es marié, au peut s'arrêter quand les alaka, peut se cabaner na non, t'as la bouteille non. Dès que t'as donné bien que problème les athées, n'a Mireille pas le problème les athées, va continuer à cobima.
Maintenant, il y a des Mireille pas non, non, il y a bien quand il y a ok. Comme pour dire que la ministre, c'est comme Mireille, ça y est, à ça, bali garçon, on a besoin d'un indaku, moko, à ce que ma pèse, à ce continuer comme ma cadre na yoana. Tellement Mireille a eu une famille, à ça, une famille, il y a un bon, à voyager, à ça, à la business, elle a l'argent, la fille, elle a l'argent. À ça, un bon, la fille, donc, au Coca-Cola, elle est là, comme mon côté. Bandeko, bolanda lisolo oyo eza lisolo ya mutu awa nazoloba munoko kaka nde yanga bandeko tango sikoyo Mireille babandi obima na cadre baocontinue kaka na cadre na mobali na ye c'est fait-il que no Mireille famille autaki ayebi ni kosukola elamba ni kosukola basani ni kobongisa ndako parce que epa na bango babanda kosalela bango biloko nyonso tina soutien na sous-vêtement na ye bona banda kosukola ye. Maintenant, vous savez, qu'est-ce maintenant, l'homme mobile a comprendre qu'il y a un sens que la fille a une famille dans la famille a besoin. Mobile a comprendre la fille elle ne savait même pas préparer. Donc, moi si ayebi musala yanda côté. Oh bah donc ayebi na ye musala ya ndako te ni kolamba ni kotorchonner ayebi eloko parce que mobali oyo abalaki wana a comprendre ne mwasi ka bongo bavandi na bango balobi nini mwasi alobi non je vais chercher na luka bonne asali nini mwana mwasi na Mireille asali nini ake koluka bonne ka ndenge ezala na Congo na biso nde tolinga mpe baprestige ya babonne ake azwi bonne amemi bonne na mosala na ndako bonne na komosala mosala nyonso ka nde ezalaka. C'est fait-il que Mireille na kati ya ndako ya garçon wana bazali oyo abalaki ye wana bolingo nde ezalaki makasi pa cadre na ye eye kosala ke Mireille azwi zemi na kati ya ndako ya mobali na ye ntango azwi zemi ndenge ezalaka biso basi ndenge tozalaka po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  asali nini avandisi bonne donc akomaki vraiment kosolola makasi azwaki mpenza bonne lokola famille akomo kabele masolo na ye ayebisi bonne abi non naza na zemi mais nazomi kobota sikoyo te non naza na business naza vraiment trop occupé nasala ba makambo na nga sikoyo vraiment mpona kobota nga vraiment kobota sikoyo te nde bonne yebisi ah mama po nini obota sikoyo te oza mwasi asuka kaka na kobota parce que yo ndenge ozala na mama no mpe abotaki yo bota na yo eza bien kobota mpe na buki jeunesse kokola na bana na yo abi no kobota na kobota ju motema na ngai te kolinga na kobota sikoyo te bandeko lisolo ya moto mosusu minoko nde yanga esali ke Mireille asali nini ake koavorte alongoli zemi ekomi kaka keno soki azwi zemi ya mobali ne na ndako azokende kolongolaka ye sikoyo susi na ye ezali kaka abota na cadre bandeko omoni biloko mosusu na sa moi oyo il faut toujours koyeba kosaisir ba opportunité biso basi nayebaka te soki toza aka ndenge balobaka ke nous sommes des 7e bêtes après le crapaud eza ya solo na kati ya ndako no yo oza mobali na yo mukadre mpe libanda kuna aza na mwasi na ye mais yo sikoyo ozolinga kaka obota na cadre wana ndo oza na besoin obota na ye mais le mari ke oyo abalaki yo apesi mbongo epa na bino ozolinga obota na ye okoloka te bandeko bolanda lisolo eza ya mutu mosusu nokoka awa nde yanga nani nazoexplike bandeko esukaki te Mireille akomi soki azwi kaka azemi na kati ya ndako na ye azokende kolongola sikoyo lorsque azozwaka bazemi na ye azokende kolongolaka azoyebisaka kaka bonne mpe azopekisaka ye bonne azopekisa ye te ya solo bonne mpe azoboya azoba te mama bota sikoyo cadre yango mpe kuna apesaka mpe tante mais ye asatiaka motema epa nani epa cadre eye kosala ke mobali asali nini aye ko nani mobali abaki kosala discussion na Mireille na kati ya ndako pourko ozolinga kobota te esali mésentente moko ya makasi na kati ya ndako mésentente bandeko parce que mobali abino tosi tobalaninga na yo tout ça déjà couple, n'est pas dit que notre vent se perd na bali yo, tu es ma femme, il faut to bana, il faut to bota. Moi c'est à tout, bokito mbadeko. Donc nanda ko timfundu. Timfundu moi c'est pas le bina ko bota te.
ngana obota ka jour mutema na ngeko linga ngamna bikeno na robota ni na obota mais pona siko na obota na ngate bande ko bolanda lisolo kuna tozo kena lisolo siko tellement discussion zaki na kati ya ndako bona yoki discussion bona yeko yawana siko bona yo bande ko moyo nzambe na ngai ba bona wa Congo ba mo pe bisusu ne ba mo ba eluka aye wana tellement tango aye akomi ko calmer siko mama akomi ko calmer maman na sens nini azo oh non mama te bota kaka ko avorter te bande bozo na ndali solo kuri zo kende ko avorter te siko yo mobali alobi mobali a comprendre en moté comment est-ce que bon a koyebi que non maman bota kaka ko avorter te donc papa a comprendre te maintenant pour papa ezalaki ke moi ça zo kangama na été zoka mwasa wana ko kangama azoki olongola zemi na ndenge ayebisaka bon alobi ke non naza na zemi mais na nanga kobota te il faut na longola sikuta bosa discussion wana de bon ale azokalme siko mama bio non pour bon ye ezali ke non mama za suna zemi na minute wana akomi ko calmer mama non mama bota kaka ko avorter te siko yo tango bon alobi bongo etike siko papa wana na kati ya ndako ya solo à comprendre que avant dit moi c'est ça les nini moi c'est bimi à qui ninga za été femme d'affaires avec na misala na bango ya papa na ye ba no pe ko gérer biloko papa na ye abimi aki ndesiko papa anda kwa sai nini azui bon avant ni na ye abanjo expliquer otala moi c'est na ngai to balana ki na ye boye azolinga ko nini ko bota ten azo bater ce que ça problème ce que ça problème à ko bota ce que nini ça fait déjà très longtemps azo bota ten pour des discussions nde papa wana ebisi ne bon ebisi papa zo kaka kimia webi boye ka ndenge za lisolo nde papa na ebisi yo ebisa nga na zo kimia ndenge yo muto kopesa nga kimia parce que na yo ki yo wana o ebisi maman lobi ke non maman ko avorter te donc maman avortaka bande ndenge za wana ka ndenge za nga bon afungoli makambo epa nani epa papa et maman avortaka maman za mobali na ye moko boye parce que maman ayebisaka bon baba na kosola na maman nyonso bino ngai nina ko bota te nazala na mobali na mali banda mobali na to banda ne kala fata mobali oyo ya me azala mwasi na ye ndenge za a expliquer bon makambo nyonso wana bon ayebi histoire avec que non na nga ko bota te me nga ko bota kaka na cadre na nga wana bon asa nini bon la formule ne lisolo no se pas na et pas papa na kati ya ndako bon, débat comme ok, ça va. Si que papa au sali na minute wana. Papa sali nini a dragué mon nani bon. Papa t'a va draguer bon wana, babimina bon. Tant babimina bon, bon a sali nini a siliki ndenge zaka caprice bon a kimi nani. Bon a kimi azonge pa na bango. Tant azonge pa na bango. Papa ake koluka eli susu kolonda na mobali ya mira ake koluka susu bon ko azonga sko bona expliquer famille na bango dino botala makambo eza boye na kati ya ndako na boye ne famille babi yango yo za zo batondenge ni makambo yango no zo boya makambo ezalaka makambo penza yango wana yo zo boya makambo yeli penza boye pa makambo yeli yo penza boye yo zo boye tellement famille ya bona na basai nini bakoti si bonne idéologie bona osani azongi na musala na ozonga na musala boye papa c'est maman si quoi ça nini maman voyager qui allait voyager akendaki wapi Dubai maman tango aye kozonga na ye après Dubai tango otini ba Dubai ba faire na ya kana ali tango akoti na ndako wana asololi na mbali na ye tango asololi na mbali na ye wana comme il a pas bien. Après les sous, il fallait sous maman ça à voyager sous. Maman ça a dit non papa on voyager le problème c'est que voyage bon voyage problème c'est bon voyage et d'ailleurs problème c'est que moi si pas à voyager à pays. Si quand on voyait aux zonga à tout ni si quand on tombe ça dit non comprendre te mobile nga na epse na zo ke de voyage azalaka moko komi koloba mais azo loba lisusu te akomi quiet ezanini bon pas venir pas kinya oloba ni na minute na bon déjà na zé tango siko mama na ye Mireille akomi na ndako ebisi ayebisi sikoyo avant dineka na ndako Mireille azo ebisi nani Mireille abengi bon ebisi ke non alambela alia bandeko
c'est déjà basi balié mbuma ne to koma biso basi ne to koma kasiko teti bona sa nini bona lobi mama na sina lembi nazo ka bien te yo po ki ko lamba lelo comme ça to lia biso nyonso na patron ne mira lobi dis jamais vu nga depuis nazo yo depuis na mema na ndako na nga na tika ko yo ka langage ya boité et où tu wapi problème ni. Et puis au thé maman, non yo kana ka bien te occupé ko lamba ka delo, biso no soto lia. Ande ko bolanda li solo eza ya mutu mususu ya munoko eza ya nga. Après nani bona nani Mireille aye avani na ndako. Ba moko Mireille mba moko nani Mireille akomi ko pesa rapport et pas mobali na ye. Que non, depuis na zongi, na moni nani bon aza bien te, ba ya comme katela nga bangala, jour na yepsi azoya ko betela nga porte, que non, maman bilamba papa eza salité so kiata ko sukola parce que nga nazo ka bien te. Donc ba langage ya bon comme jusqu'à zo pesa rapport et pas mbali na. Mbala moko pe nani bonne place azala ki nausée. Ba ne bola na lisolo nausée le ki asa nini ake ko sanza. Tant que vous savez, si vous mirez à vous comprendre tes problèmes, nini awa. Pour papa na fait que non, ningo za nazengi okotila kana ndaku nanga. Kaka wana kati ndaku nanga. Nde siko nani papa wana ba moko tant mira ke ko sa nani bona ke ko sanza. Papa na ke mbangu ko sa nini? Ko simba bon. Tant ke ko simba bon wana. Nde mira le bi e bandi ndenge nini oke ko simba bon boya tayo moko. E bandi ndenge nini? Ya le bi non, e bandi ndenge nini na ke ko simba bon boya ndenge nini? Non moni eloko te yo moni nini nga na simbi ye muto alobi ke no ayoki nausée azo sanza sinde na simbi yo na kati ya ndako o wala siko mobile yo na kati ya ndako osimbaka ni sous-vêtement nanga olambelaka ngai te oyokaka ngai nkele o boye mobile ayebisi ye mwana mwasi o nga simbaka ba sous-vêtement nanga ye ndasalelaka nga nyonso alambelaka nga asokolelanga bilamba arepaselaka bilamba bande bolanda lisolo munoko yangawa bande Mireille avande problème mo ekomi sérieux etant nani bona sisi ko sanza papa azui bon azuye ake avandisi na bi olingi ni na pia o mai hey bande so inga tension avandisi bon ayebisi pe moi sina non on a no moni elokota nana simbi parce que yenga sa ila mama kamunyoso na kati ya ndako yango na simbi yo simba ngati osimba loko na ngana ndako te siko problème eza bande ndenge za kaka Mireille sa nini azuki belekesi abimi ake pa cousine ye tango ake pa cousine ye to kabele lisolo bino cousine na tala na ndako na ngata makambo ezolika tala bonne boye te cousine na bino non il faut kofongola biso parce que na minute au moins peut-être que déjà kana zemi ya nani ya mbali no na kati ya ndako. Et il y a Mireille bien te na on dit meloko wana te cousine abi mama fongola ka misu Mireille sa nini Mireille azoyi na ndako bande ko bolanda lisolo unezoke tant siko Mireille azoyi na ndako atuni siko bon abi non mono bien te ozana nzemi ozana mobali na quartier oyo nani bonne pas c'est non wana eza vie privée nanga otuna nga bongo ndeni eza vie privée nanga oki otuna nga bongo te. Nzambe nanga bana na tango bari bayaka pe mabe bande bolanda lisolo la ngate ya batume munoka ya ngai après sikoyo Mireille a commis sérieuse na ndako Nzambe na bongo bande vous savez dans la vie tout est à makaka awa na sa moli oyo bandeko tote ya makaka na se ya moi oyo parce que balobi mabe na biso to kofuta ngo kaka awa na se bolamu na biso to futa ngo likolo bandeko bola na lisolo kuna to tozokindi esali ke no papa wana ya cadre asali nini covid ya kate covid ye covid-19 ya kate ye bino mo boye bitam covid yaki. Il n'y avait pas des avions, avions ils allaient quitter à peine, ils allaient quitter au boyauté. C'est qu'au cadre, mon papa dans un cadre pesant en bongo, Covid et petit papa wana. Bino mo boy bina Congo na biso wana, ba maîtrise qui na nous traiter Covid té,
moyen que papa abima a que le besoin ba soins étrangers et zala quitté parce que ba voir les acquis sur Camille aéroport ba ba kama il y avait pas des nini ba voir les acquis quitté à nini il y a pendant nous mo boye bi era covid wana ba confinement ba vie ba na obima te et ba na ipe kokota te papa covid e beti bandeko bolanda lisolo munoko ka yanga bandeko covid e yakate eye e beti papa na cadre papa na sani na papa na kufi et soki te fia na Mireille sikoyo azui vertige jusqu'à la minute na yaba na au comprendre te bon ça comment ki mbanda na ye ya yebaki na été bandeko Mireille a jusqu'à que pas bonne. Quand on n'est pas bonne, on a si bon à le eh, abano bengi kaka tantine, tantine, nous avons un problème, on dit cadre nangawana, cadre nangana, mobile nangawana, akufina Covid, akufina coronavirus, nakosa ndenge nini, tonde nous avons il faut qu'on a kene na matanga, na kene na matanga, tona kene na matanga, mais il faut qu'on a kene na matanga wana. Bandeko. Albi que non, aola ka mobali na ye que non, papa na tindi na musala, na kone na mission mo boya que ndi comme ça ya zo kini na matanga. Bandeko moi ça nini abimi mira ya kita abimi ya kewa pi ake matanga. Nzoka siku na minute na ndenge bona za yaki wana, bona koma ki ko enregistrer mama abano wa enregistrer mire makamu nyonso. Tango azui ba enregistrer ba message na nyonso tango azo ba ke non mobile nanga akufi na coronavirus ndenge naza boye na olaka kaka papa na olaka kaka mobile nanga na okay na papa tindinga na mission de service place mo boto na ba business na ye na kinanga matanga. Il faut savoir à qui se confier. Ce qui doit être ndenge zo se confier pas mutu kaka ya mutu amokili lokola yo moko ndebo mutu bandeko se confier pas nzambe. Bande de mabeza la rate, de mabeza la rate. To se confierait pas nzambe bongo tene, to se confierait pas mutu kaka ikela mu ya mutu lokola yo, OK ne ko tchai, OK ne ko se confier na ye, o ebisake maka, kaka imto buma. Bande bolanda lisolo. Bona zui sikoyo audio enregistré moi na mwasi na azui audio asaini ni atindeli siko patron. Ko zaki wapi na musala. Patron yoki siko bona komaki ko sa ndeni bona komaki ko sa soki mama e ko betele li solo ya libanda ninga kendaka papa azo enregistrer ye tant azo enregistrer wana pour azo tinela mobali na ye papa wana abana suku simba mama wana te abana simba susu Mireille te Mireille ayeko kende na matanga bandi ko bolanda li solo Mireille ayeke na matanga tant matanga esili bakundi cadre ayeko zonga na ndako. Tango ye kozonga na ndako, mobali na ye ya ndako abengi ye, ayebise mama to vanda to suluna. OK, problème ezate avandisi. Alobi, avana solola na yo kana. Papa bimisi ba audio, abimisi audio pa. Bon biso basi monde to zaka agité. Boko, ozi ba audio wat. Ozi. Mobali ayebise non. Koganga te. Kosa le loko moko te omuna kinga zoba donc alobi parce que preuve tangible oloba nino ko wanga na nini alobi na koma ki zoba na kati ya ndako siko na minute o deke cadre na yo wana kufi osani a pe pa na nga ovanda te kumbala na biloko na yo osani ni okende. Et puis pour l'information na yo, au moins muto musala bon ndenge azawana azana zeni et puis zeni ezanga eza déjà na 4 mois. Bandeko bona na lisolo o eza ya batu. Na eka obeta munoko nde yanga. Bandeko. Ta musiko ba yebisi mwasi bongo mwasi azu vertige. Ta mwasi azu vertige mobile bingana ko continuer na yote parce que au moins o bonne o nasala ka nyonso yanga. Tina mbetu na ngai mutu abobisaka. Alors, zemi ndenge eza wana eza pe yanga. Eza déjà na 4 mois nde mwasi na ovanda na ye. Yo zoka biloko na yo okeni. Kada déjà akufi. Mwasi asali nini? Aosa nde. Atali eyindeli ye. Ake na famille po babongisa. Trop tard. Bobongisa nini? Ba prévisa. Boko bongisa nini? Siko fille Mireille na minute oyo ndenge bamoni ke no baza na mbongo vraiment ba fille vraiment baza na mbongo walali na mbongo wala muki na mbongo asali nini ayoki soni
que donc abunda la bonne abi ko sopaye asenini abimisi ko souci akomi kokonda na minute akomi ko lukata mobali wa kotia ezeni azomona te mais moi sina ba mbongo na ye bandeko lisolo o na beti eza lisolo ya bato a eza ka munoko na mai ndini expliquer na ye kokabela bino babona BBC Mpo na ba o balingaka BBC Mpo TV nde na ye kokabela bino lisolo oyo bandeko je sais pas. Vous savez, nous les femmes, hein, tous on a un problème. Il faut saisir opportunité. Ngai tamba bete nga di solo oyo. Na yo kina mawa. Uyo mwasi, outina na famille moko ya kwa pauvreté. Omona kambongo na yo. Moi je dis dans la bika ezaka koloka. Eza koloka. Pour ça normal dit. Mobali yango ya cadre azali na mwasi na ye. Ko peso pe temps apesa ko pesa temps te bokuta na kaka ya rapide 30 minutes 45 minutes ya misi mbongo apeso yo na ba mbongo lo mususu. Pourquoi biso basi tozanga air moko dignité wana. Oza na mbongo na yo. Ozui mobali peut-être o linga pe o encadrer be bo vandi bien mobali pe ya mobulu te. Maintenant, pourquoi Andima qui combat la garçon en attend qu'il y ait qui non, mouté maintenant les écarts et pas cadre. Donc, à qui garçon en a sens que n'est cadre, à peut se tenter, on sous ça nini, abana ko kava, abana ko kava, les années, abana souci abana aussi la te pas oana. Maintenant, à la fin des comptes, garçon a balakié. Et pour ça, les sous que nous avons à la libala, azo bime sous kapana cadre wanda. Cadre wana pe a koufi. Libala pe ya o babala ki wana o perdre yango. Nani azu libala na yo bonne. Vraiment, vraiment. Bandeko. Lisolo oyo eza lisolo ya bato. Munoko nde yanga. Lokola biso to ndimi. Koyaka na ba analyse na ba net. Yango to lobaki to pesa na nata lisolo oyo. Parce que mokili eza munene. Bato bazo tambola na kobunga. Bato bazo tambola na ba erreur ebele. Yo ndeko mwasi, sala choix moko. Sala choix moko bandeko. Relation oyo yo moni ke nozo peso kimia te. Avant le mariage, au moins que nos relations oyo et pour aboutir nango tina soukate cadre azaki ni na mwasi na ye à quoi bon oza mobali na yo ya yo moko penza ozo ko kobotela ye na ndako mais ozo yo ke kobota na cadre oyo aza na mwasi na ye et ce qui se comprend pour cadre ngo pa ko pese tenter cadre ba ko pese tenter ezaka ba kutani ko ya 30 minutes ba sugoli papa apese mbongo ya to kutana oh non il faut ka to bota kitoko no le il faut ka to bota nebo na cadre ba na ko posa yango biso basi bakela biso ndenge nini tout ça la 20e siècle biso basi to fungwa mapeti siko bande kutokoloba eza koloka eza kozanga mayele ou eza nini bandeko kuna lipamboli eyaka toyebaka te yango balobaka il faut toujours saisir opportunité neti nga so na bina pesa kaka exemple na kotika sina histoire ya Mireille soki ke nonga nezaki Mireille non cadre ok nazo bima na cadre wana nazo pesa nga vraiment tenter na lignée nazo pesa nga tenter nga na okyo souffrir na bolingo te et puis naza na bambongo nanga naza na bambongo nanga tobungaka boende ni bate sikoyo bandeko balandi ya BBC Mpo TV nasengi
botia na ba commentaire, bokoma ba commentaire. Conseil nini boko sa fille wana. Parce que la minute a sa perdre libala na ye. Ezaki vraiment libala o babala ki officiellement. Officiellement, ezaki même pas que no yaka to fanda. Babala ki officiellement. Andeko eza ba erreur hein. Na fongona na moi parenthèse. Na fongona moi parenthèse na biso basi o toza na kati ya mabala. Oza na mobali na ona kati ya ndako. Olinga susu ko bima na mobali mususu libanda o yaza marié. Ezo pesa, ezo make sense te. Bande oso to bito tala, c'est à la in. Et c'est à la in makamwana. Il y a que non tu es une femme mariée. Mais ozo bima susu na mobali moko libanda o yaza te marié. Eza nini? Eza nini? Oto lukaka toyebaka te. Biso basi mayele zonga biso kana sima. Okomi koloba o tata mwasi aluka tata mwasi ndoki. Biso moto za ba propriétaire ya ba malheur na biso. Lelo bande kona yeke kana lisolo ya Mireille, na yeke na lisolo ya Mireille, Mireille aza copine, aza cousine ya copine nga. Ndaka bila yeke na lisolo. Lisolo eza na kin. Cadre wana kufaki, ezali na cadre. Toki otanga ba kombo awa te ya pona respect ya mwasi na ye na ya bana na ye ya cadre wana. Yango tobeta lisolo oyo. Lisolo oyo bandeko. Tant que tu es na BBC Boy TV, tu es na sens que ils ont la conseil na bande konsusu ya basi bao bazo tambola bien te. Ou encore ceux qui banaki ko bima na mibali avant que ozwa okoma une femme mariée. Soko yebi ke nano sisi posa ya vie ya libanda te. Kokota libala te. Hein? Kokota libala te. Et lorsque vous avez engagement na yo ke non kokoti na ndako libala. Mobile no banda ko bima na ce problème ni. Et puis abana ko pese pe tenter. Il est ka likolo. Mais biso ndeki to kendaka. Moi c'est donc Mireille kenda ki alinga ki cadre donc a moyen problème les kaka abota. Alongoli ba zemi au moins 15. Plus attends ba 15 ba 10 à 15. Zemi alongoli na kati ya ndako na libala na mobali wa bala ki. Aboyi ko bota na mobali na ye wana nyega abota na 4. Siko na minute otozo ba Mireille akomi kaka zo telingana azo zemi te. Nini? Asa longoli ebele. Malheur elandaka kaka. Bozo mona ba maka. Yango na lobby oya kokutana na video oyo bandeko. Soki okutana na video na nga oyo. Yaya aimer video oyo, commenter video oyo, partager video oyo. Peut-être eza na batu encore eza na mutu moko video oyo kosuva ye. Et ki okutana mutu moko boy azotambola kaka ndenge moko na histoire ya Mireille oyo. Akozwa mayele awa aokipe kotika. Bandeko ko s'engager eza eloko moko to mona yango so pe ndenge nini ezalaka nako employé mon nini et comme eloko moko on dirait cadenas hein et comme cadenas je peux dire cadenas ya aux engagements il y a des logs que non je m'engage avec cet homme. Officiellement, mes parents ont dit mots. Il faut que tu aies un souci. Mireille, c'est quoi tu as dit? Mireille, c'est un loca ou bien c'est un nini? Mama Congo, vidéo oyo partager en gros. Nana na Italie, partager vidéo oyo. To sunga bandeko na biso basi mususu o bazo tambola na kobunga. Sandrine TV, ma copine. Partager vidéo oyo.
partagez vraiment vidéo auto sunga bande mususu to sunga bande mususu net ce qui te yeli bino ma solo o ezo fortifier ou encore ba ma solo o ezo fongola bato ba ma solo o keta ko aider bato ou encore ba leki na biso bazo ya na sima bato ba na kotala te bino soki ezaka ba bêtise ya kofinga ya koloba soki nini nde bozoke ne kotona na kuna je sais pas avec nous les Congolais c'est ezanini biso to yaka na biso kofinga te biso to yaka na lisolo soki to yaka na lisolo boye to kopesa ko to sunga bato mususu po histoire oyo ezangi te mutu mususu pe azotambola kaka same thing na lisolo oyo alors il faut to sunga ba inconvénient eza ba risque eza to ba ko saisir ba opportunité ozu mobali no moko oyo aza na ye mobulu te mobali alingi yo alandaki mpe mbongo na yo te il était très bien garçon moko bien on peut dire que ça la vie na ye bien mais pour na mobali moko mobali ya bato soit disant 4 okosutuka nini toi tu as ton argent outi pe na famille ya mbongo okosutuka nini siko lelo akomi kiyolela mwana mwasi akomi kiyolela bandiko topesa ye conseil nini parce que la minute akomi koluka bota donc ba bambe ata zeni ya kobamba moyen te ezate siko to sandini ba conséquence siko mobali na vandi na minute aboti na bon aza na heureuse bon ango plaza ki mwasi kitoko ezate ba bon moto zoka soki aza ndenge elongi tali boye soki pe ndenge non bon mo kitoko basukoli ma ya komi bien présentable mimi boye mwasi ya motu la femme de quelqu'un elle a saisi na yo opportunité yo saisiraki yango te okwesi yango kaka boye pa mais tala bon a saisi na bio eza opportunité famille na ye bayebisa ke no makambo eza wana azwa makambo ndingo boya makambo ndeni azwi makambo avani na ndako siko boloba mwana mwasi ana ndoki aza mwasi ndoki te parce que toi tu étais avec ton mari dans la maison ni sous-vêtement bazosokolela mutu nani mutu amusu azosokola sous-vêtement mobali na yo ezomake sense te bana basi oyo bazalaka oza na mutu amusala na kati ya ndako na yo ozopesa bonne asokolela mobali no sous-vêtement na ya yo moko sous-vêtement na soutien na yo moko ozopesa bonne asokolela yo vraiment soki makambo wana ezalaka vraiment nga vraiment nayebi te wana eza koloka soki oza na bonne na kati ya ndako na opesa biloko ya bana basukola bilamba ya mobali na yo moko sukola ou encore nga nazoloba Mireille elle n'était pas prête à mariage pourquoi elle s'est précipitée à kokende kota na ndako ya mbala akende kosouffrir akende faire souffrir mwana bato heureusement na minute mwana bato na s'est retrouvé na ye Mireille nda komi siko na malheur. Et voilà bandeko nayaki na lisolo ya Mireille nayaki kobeta lisolo ya biso bana basi ndenge tozangaka kosaisir ba opportunité tokanga kaka famille ndoki te tata mwasi ndoki te toza moko biso moko toza ba propriétaire ya ba malheur na biso. Et voilà bandeko oyo nyonso akokutana na vidéo oyo bandeko aimer vidéo partager vidéo commenter et aussi la bien vraiment ceux qui va remarquer ça bandeko numéro eza wana bobengi bopesi la remarque toza wana pona bino bandeko toza na besoin ceux qui na histoire na yo opesi histoire na yo tokopesi donc tokoya koloba mais tokotanga kombo na yo te soko lingi tokotanga kombo na yo tokotanga soko lingi te pe tokotanga te tozolinga tosunga donc biso basi tosungana parce que ba erreur ezebele na kati na biso basi toza ba erreur ebele parce que erreur oyo ndeko na biso Mireille asali eza erreur moko ya kitoko te soki peut-être attaque non ata soki ezalaki bongo mobali ozana na ndako aza na mbongo te mais otali susu 4 aza na mobali na mwasi na ye Mireille elle avait l'argent azaki na mbongo mobali na ndako abanane ko se débrouiller bien. Nazo benda pe sous mato na bandeko na biso ya basi soko moni kinona no komi prête te pona libala kokota na ndako ya libala te si ça no ba jeune na yo libanda et
voilà, et voilà, et voilà, et voilà. Bandeko lisolo ezalaki ya batu moko kaka nde ezalaki yanga. Je vous dis merci, merci beaucoup na ba landi nyonso ya BBC Mpoyi TV, na batu nyonso o bazo sepela na BBC Mpoyi TV, ba o bazo commenter, ba o bazo vraiment je vois les abonnés vraiment bazo mata et ça nga bien lorsque na lali na la muki na kucho moins 10 abonnés, bandeko aimer ba vidéo nanga, bo partager ba vidéo nanga et ça nga moi vraiment très bien et ça nga moi waouh. Et voilà, na komi na suka na pesi mbote o encore ba gros bisous nanga na Sandrine TV, hein? On a ma copa, hein? Ma copa de moi de tout le temps. Sandrine TV kamata ba bisous na yo, na pesi ba ndeko nyonso ba gros bisous, to komi na suka ya émission na biso bandeko. Oyo akomona ke non lisolo oyo etouché atika commentaire wana. Toza wana pona kusunga bandeko mususu. Biso tozoya awa na n'hésitez pour na kosala ba chantage ou encore ko ya ko finga na ou comment non. Biso toya na masolo to beti soki l'histoire est vraie, histoire est non, eza histoire moko eza touchant. To beti yango awa ko esa nini esunga pe mutu mususu. Soki mutu mususu wa mutu wana azotambola pe lolenge moko na Mireille atika. Alors biso toza wana pona yango, toza wana te pona koya kofinga na awa histoire ya mutu tomoni ke non, histoire oyo eyoki ko aider humanité, histoire oyo eyoki kosunga ba mama, histoire oyo eyoki kosunga ba jeune fille. Tokoya na histoire awa, tobeti histoire, tozui ba conseil kaka awa. Vous voyez? Et voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Voilà, tokutani mbala ya sima. Bisous. Bye.